te wana basi yebisele nga kita munoko bo wana temps lobate bo ba to foka nga minoba kanga mino musu bota kana ka bana bino za caractère malamu bo mafase ya kanga nzo mama c'est moi j'ai déjà dit Kala, les sables mon anda wana coûte que coûte. Je l'ai au mali panier noir ici, parce que je charge anda. Ata tu gela au mali panier noir ngo kumusela ngai. On s'est fait na mambo sala. A repèse fala pesa. Papa, elle na keka na mbongo anda. Ni bomesa malamu tla di. Mo désolé. oloba mingi makasi na micho mbongo ndako ezate ana mbongo tenda sana tombo yoke ozwa Sans mbongo ezate, bobimi botiki ndako. Moi de marabon peut se préfier après. Garantie na peso préa. Yo Non, mais d'abord on tika bifundo bimo ke ima ba prévé tali. yo koto kanisa Na comme ça ne peut la bimi na ke. Na rencontre na bimi wana basi yebisele nga kita munoko bo wana temps lobate bo ba to foka nga minoba kanga mino musu. po bino pesa ngo la bimi la ye ana tana fude bango kada kende. Elolo komi fa yo kita mungo ya ke. sa ndeki na ngai poza ndeki na ngai. Petit na ngai. yo ozala leke poli lokwa yete tala ngande na sala Te boma ndeki na ngai. Pour ça que moi faut tout finir. Tu me dis que garantie si là, il m'a pas combien 6 mois en gros. Mais je vais payer. Je vais payer ça. Kitsa motema ndeki na ngai. Isalaka bongo futa. Ba yebo dana kache ofuta elote. Ba nyonga kota ba kwanga mabe. Tuo na osu loka basola. mama kende ko soka baso Na di boya ndeki na ngai. Za motema ko kita. Na za pa ma di. Di boya nga malamu. Omona utasi. alali Pesa na lalité petit. Eza na obe problème iteli kumu. Yo na so mona muta kufu na pasa di. yo mono Muta kufu na pasa pour ça. Solo omondo so makabo. Mais luka te traité. On vite na boboko les aka pene pene ko luka te trop mela te o soignon libu. Luka solution moi sina tour na mema ka basoda prabi ko. Ni bomeso ningana. Ni bomeso ningana. Na futa nyonga kwa kuno. Odo ningisanga libumu. Tika ngai. Eso le ma belle. Pardon, Pena. papa ni bongo bino vraiment papa pela banda belaki champion nyonso ya champion ya kuna na ndako waya kosenga mbongo bongo sikoyo likambo ya papa okoki koya te koyebisanga to kobenganga na telefone oyebisanga bavivra bongo ipaza ko courant te pavanda ate ye ah bon yo moto ozalaki courant siko osalaki nini ngoko na bengo na otuna ba message na WhatsApp benga mutu mbala moko yebisanga ekobaki na WhatsApp yebisanga bango grand tia papa aza bien Chapan. Moi ici c'est quoi? Ils ont bien. Pour trouver solution, on a dit papa, t'as pas un hôpital. Tant que on a au courant, on a au courant parce qu'on a qui en anda. Tu m'as dit la démarche dans la fait pour donner de l'eau game libanais. Après ça on va avoir fusion pour homme pour na écolo blogosati. L'eau game écolo comme très fort très puissant. Après c'est un moment quelque chose où nous allons dans school et si quand on a qui d'abord un petit peu préparer pour la première session déjà deuxième session bientôt on a attaqué. Combien de temps papa a atteint l'hôpital. Donc et tout ça bien donc on va avoir tout trouver solution on a bon comme ça tu dis ti alo ba ke o oyeba kite problème o papa beli de leur continue hôpital ah ils a problème ana yana ils a bien le côté mi garçon na va couper ne so pe na camarade ne so pe petit ne so pe ni ba ela so tin na porte ba ya etika na expliquer pardon tika nous avons ninga na hotel ya to tika na papa za na luba ok tika na porte ko ya ela so ba garçon na papa na tin na kututé Épisode. papa Épisode. papa Épisode. papa Na bengo combien? papa Matoi elekaka motote. Likolo na likolo. Ezaka bakoma ngo ndenge mo batanga ngo ndenge moko te. Ngoko kisanga papa na osoni. Tarsis Zonga, le président Tarsis Zonga. Na maître Francine Zonga ba benginga. Babi pourquoi otikaki mwana na yo l'internat comme na ba comportement ils ont représenté que moi na mutu nene lokola ngai. Qui simplice bilengo te bilembo te.
yende abengi nga abimba mpona programme ya mwana yo akutani na le grand préfet Jonathan Ilunga. Ah, chérie. Qu'est-ce que j'ai fait du mal? On sait bébé ko, on mabé. Ah bon? Ya solo ko. Ça, Oh mon. Oh. Jonathan Ilunga mwana mukie na bambongo daye. Ah bon? Ah, yo ebite. Yango mama zi alobaki na nga ke mbongo ekipaka acheter. Vi antum. bakupeka bongo yaya ayela yo luka etobi azali zaina kamata juste na ye kwanza kwa makambo ndeza kabo Moni. Yango na tuni yo kafumba kata mwasi boye. Ozopa kwa muka na busuba. Mama tenga zobo aboti biso tanga zo sokola biso na bassin. Azoza mwana zo tombola likolo azolo ba maloba. Mais yo ba maloba kenda wa. Ngai omoni tout justement. Ya champion. Mona yena nda. Aye oza pozo ngabite. Pozo bino lokwa esila ki na lobi na ça va. Nga mona yena pozo na nda papa azobo yo dia. Nga na zo na mpepe ngabite. Yuzo mpepe ndeni tokende nzela moko. Nako chiko. To bandiko ki. Ka ina na yelo. Ye, na mona to moko. Mwamba mo ba saliti boy bizarre. Kuti mona katikati na biso apanzi biso. Azaki la kwanga ya bakupe. Voilà, yewa. Kwa kwanga ezinga yi na nzoto. Ah bon, bokilo bakona. Eh oui, ngabi tche, ngabi yoza impoli. Maman na idika ote, pozwa kwango bakote mana katikati. Yi moko ye tikaka donc tout justement. Mobali na ye. Mama mukomsu na mona ye batema na coin. Tala niveau, na moi na zamuna kona bakwe. Loisir, il sanga dignité nos autres ngwa pe kibo moi si. Non, mais c'est pour conclure. Yo quand pour conclure, moi ma mutu ça na tombe nous ala bi nous bala basi. Pour yeba, am kolo, ayi mo wa yeba, pour yeba ningi otambula. Parce que otambula bulu ye ko otambula ninga mabe vina yo. Ebite Oh, pour bateka ba noko ba lokayo to ba lokayo. Moni loisir aza mokolo ayi ba dina otambola. To sama papa nanga. Na koli ngati papa nanga na esika pasi na olala bien. Vraiment ce que to sali ndeni pona papa. Tout ça la ndenge pour papa ngai na ko ba kena zala moi sang. Yo ko boza na kondo to ki ko zo papa. Mama ye pa tambo. Azala nini? Azala nini bana? Azala nini? Mana ngana binoti. Ye tika batela poche bimsela ngo. Comment on va wali aleka bakwana? Non, tout ce que maman wana mbali wana c'est comme ça les aboué na micho yo. Ah moni. Yendo zo bosana. Moi sa taille. Moi ça pesa valeur na veni tika pa nyoso tabanda mabala. Obika boye konuna. Anuna dia njulu câble. Maman be venir na raison. Oh, bien mais. Pour écouter ça là tena tika pa ezole ka bato ba moi swana bato bakufa pona beauté na ye ba redia miss bakufa na magasin kitambo. Pona beauté na ye. Yemba ndeza ye. Ai kasi go papa. Uyo fana bendeni. Hello te mama. Taka mwana yo. Ba caractère ba noko na ye. Yango azwi kokemisa mobulu ebekola basango bekola pampamba te okeli kosala babuzoba olandi buzoba ya banoko na yo yango ngoya na motia yo mikono solobaka banoko mpo nini toloba na nsima na nsima na bato malamu baza bien leki noona botaka na kapa na bino aza na caractère malamu eza caractère mabe te papa omona wana toyokana te nada te papa bakuna na nga nyonso kaka na mwana oyo ya boye te mpo zoa toza babole oyo oza stérile okoma stérile obotaka su te ovandisi nanga mwana moko oloba nanga clair omatrice ezika tu vois maintenant comportement mama na yo so nazo reproche yo ya kotelaka yo tokoyeba makambo aussi ça va naza na chambre. Merci. Homme et homme c'est comme ça. N'habitez sur de gros sandés. Micho, on va le remonter à l'ambuqué. Mon beau, on a prometté un maïs. Dans 2-4 jours, là, pour jeune homme, j'y peux miner à Londres. Soit sur le maïs. Attends, Ange Télécom. Merci beaucoup, hein. Je suis papa à l'hôpital. N'a mon accueil pour la vie. Donc, moi, ça, vous me c'est respecté. Aux enfants, colo. Ah, n'a colo, on a eu notre cas responsable. Yaya, nakina kanda ya loisir, nakina kanda na yote. Problème ngizani ya papa.
Pourquoi tu n'as pas soumis? Ya buzoba oh. Buzoba ne sait. Il s'arrête à l'autre ça. Non na moni boy. On va que Zonga anti. Faut vendre si papa ko ma pona bololo. Nandeni. Otala kali. Eh, ça bongo yaya. Yakona nandeni. Merci. Et ça bongo ko be. On faut continuer d'accord ba ko couper na wana ko. Avant ici, après l'autre ça va chapeau comme la babani. Ça va pour ça, on a poussé Libanda comme ça. Na ta kula ta otita na mbongo ko ya defo lelo. Ya, tu fais vendre yaya. Yaya champagne. Ya champagne yo kata solité. Après yo. Kasi yo. Tu bloques ça. Quand il est venu à mon bosso, ah, c'est Kumba. Mais on a bêté tout, on a qui est honnête. Ah, ça, on est Mais on a bêté tout, ça qui est honnête. N'habite ça qui est fait. ah, on me dit Kadina. Bon, ma façon de me regarder, déplacer là. Vete là non bien. Ah, ça a été on a des Kadina. Ça va déjà fait. Mais c'est bon, on a quatre comme Mangangai. Ah, Vete ba bilo mso tika, bo bilo tika ba to ko ti ero bo mata yo mo ko bena vi. quand même, on a retrouvé un don minuit. Oh, il faut un peu y barrer. Mais c'est qui bon pensa. Tala. Tala. Bago na sima kuna mtoa faza. C'est bête on a chéri. Calme, calme, Ah, na pili ba nyungu. Tu bloques ça là. On a épité so ba wa sa mo mo ndenge ni nya vi. Akeli réunion ya fondation maître Fatih John Tondega. Non non, ben. Tu vas missing. Ah, il est réunion maître Fatih John. Ah, c'est John. Fatih John a la fondation hein. C'est vrai. Fondation maître Fatih John. Ah, le réunion à chaque dimanche ça m'a lu rapidement. Oh. Oui, fondation yo non to mo na de. Non, bien. Azo pesa ba fiche au moto ba s'adhérer na carte. Fiche est gratuit. C'est vrai. Oui. Et alors comment peut aider ba za carte fondation. Fondation ma bébé na carte. Sur quoi ba na ba maman ba femme commerçante hein. Ba maman ba débrouiller ka ba teka ka. Et puis mon mbali supposé à moi so pas teka. Na compte ya fondation ba ko aider ba pesa quelque chose. On peut faciliter ka yo pose au kokara nota ba contribution à fondation. Sauve ba bilo ba bilo asa makula. Ba si tu ba bilo ni, ba bilo ke se belé oteka. Et on a personne ba le moment na otaka oyo. Hein? Ezaboé bomile moto. Na carte ya fondation, au moni lelo ba tout ba mona on se protéger. Au moins sur s'adhérer na carte ya fondation. Lelo problème rose les suyo, fondation ko aider yo. En plus fondation aide makambo ebele. O wana za action o ya bandi mais moto ko yana profiter. O ya ba pesa nga pour kima non. Il faut oya s'adhérer na fondation mettre Fatih Njondo. Ceux qui s'adhérer na yo na carte. Oza membre na carte ya fondation. Nde fondation ko sunga yo. Ndenge ko sunga yo wana. Po aider yo pour rappeler moyen o pesa pe contribution ya mamu kie o ba senga na carte ya fondation. Ah, c'est pour président na ka tuma loba te. So ndesi mama na biso ndeti mama ndule. Tuluko ba soutien ve. Kasi ba petino da makambo de petino mama na ni animateur. Si yo za animateur mo bien, il faut que na carte o kende ko s'adhérer na carte ya fondation. Lelo o mutu so na famille ta femme longa te mais na carte ya fondation, to ba bloco me belé ah. Ka o pom ba aider yo. Azo pas. Nesi yo boy, za mabete. Pour ko aider yo. Oza mutu moko yembaka obwaka. Ozo pas. Eza bongo. Yo siko forme na yo bi sa fond ba kwata. Ko ba kwata. Yo siko mi sa fond ba kwata. Ko gese pe mutu likambo ke ba fondation boy. Ko forme no ko mona o kebo ko mutu ko senga. En tout cas, très bien. En tout cas, tous en habituent bien. Car on a un rythme, on a un bon canet, tous on a l'information. Nous consommons bien bâtiment, so baya pour la concertation. On tous autres les cantines. En tout cas, il y a aussi cas ils ont le cabin concertation. On va pas ça bon mieux. Mais ça va. Je vais à ma faute, nene, kitoko. Ah, c'est que non nene merci. So takataka we kitoko bon dirait. Mutumoko ba sanja ko sanja tondenge. Bon. Wana to utasema elo ko vumanga na yeli o champagne bengelinga makampa champagne episinga formesa nga passe problème ni toza bien na foi na biso harmonie za to na problème ta papa nanga libala tango vanda mosi na kata ndako tango zopesa mosi bo yebaki bolingo za ya bien mibali biso ba camarade to kaka pona ko compléter kaka moi o bozanga ki to pesi bien moi les calis mais ce qui moi na ki azo ya te mais quand même c'est beaucoup ta bien mibali. Au côté champagne, pensez du côté papa. Il dérange en tout cas, le cas moi aussi la champagne pour lui mais aussi ça folie les là. Bolim mais c'est par rapport à quoi? Il était que ce gang il m'a cambré à moi là où ça qui n'est interne. Mais papa il va qu'il n'y nous solo ba. Ton n'y nous obéit ça. Ce qui moi là ça qui vous soba les quoi ça si vous soit ça à couler comme du grand fait quand même. Mais ce qui va couler si. Nzambe moko yibi. La mère sora tolo baki. Mono yanga. Ngao na yebani.
ebele babien naza nango ere moko ntango ovanda na te soki opesa na concert nazodepense mingi mpo mwana otanga na bainternet ya cher mwana conduite médiocre abangaka baprofesseur te donc kuna internet akóma na ye soki nayebi te soki nani voilà pourquoi nalobaki na champagne ke mwana alandi busoba ya banoko na ye balamo akeno papa noko na ye gabano papa akeno ovanda te paris mokoko akóma te soki nani pozo ayokisanga soni pas jusqu'à ce niveau sikoyo yo encouragé biloko ya bongo eza encouragé te ntango yo oyebi ke champagne azaka bozobala te soit disant oberge alanda banoko na est ce que yoyebi famille baza na bozoba fonasomaka kosenga te yo kozokee réunion bokomi oto kosenga omonaka makapeti oyo neti ngai fosi nzondo komisa moto makambo mais yoki epeti obe moto makambo mais biso sofo créer eloko moko boye ale gosi jibota Frasi nzondo na bambango na nani Frasi nzondo na bambango na nani yeye Tala bapanzi bilo kwa mama na kwe yate kaka Tala bapanzi bilo kwa mama na kwe Oh bilo kwa ngonini Masolo enjambe Masolo bilo kwa ngonini Masolo enjambe Masolo Nzondo ya lilanga Masolo enjambe Masolo kila kema lela Masolo mais quand je dis pas facile de le photo quand on nzoto osolo au moins on a besoin de micro biloko bakanga nzoto comment la nzoto wana ka vrai bord ah TV et bena solo li na vena nga moko aroma motema sara na kineli bala stella vena so pesa ba makambo so pe to bena aroma na solo ba wana ataka kabele mwana kate c'est que vous des fois peto mais aroma ni olo ponga na bisi na nga romance na kamunganga yoka bino zamata yoka bango bongo aroma winner 5 maison za nguna makambo so sala makambo yo mona kaite mbongo pe mwana kate eko mona na lobi na komona yo mona ngo omoni saka peti na ngai veko mona ngo za calme omoni kama ma sara omoni kama nga bora betaki oyebi to zama ba palais pesa mbai mbai na kepa petit kama jour petit kama to kepa serno to kedegi wana po petit oyebi ba bimina serna bango boye serna mota benga akalifianga muyibi afinga ba jeune za mal éduqué na lekana katikati boni to ba bongo mudo so kama muyibi moko oyebi mo mele pena to finga po set na bete bor moko boye mais na lembisi kaka siko tisiko petongo pe azomwana ah vebinga petit na yobi petit no bien olomi de kapo so jembula création miliki mo ba kan zo to yembela ga mi ko yembela sute ah vebo banande beta kan to ba fini Frasi nzondo oya nani yeye na mi pepe mabe oya nani yeye na mi pepe mabe ayaka na joro yansa seroba fanda na buli bateka yeswe abakota magolo na mbito bona bakanga yawe Frasi nzondo yakanga nzotwe alinjete yombongo yakanga nzotwe kanga nzotwe yali bomba fasi yakanga nzotwe mama tu peux tirer ayakana mbonge bapesa loyenge ya pesa bakakatamba tutikana na kwata yolomi de kaposha toke tukanga nzoto Frasi nzondo yakanga nzotwe bakanga yolomi de kapo yakanga nzoto yakanga ale bomba fasi yakanga nzoto yakanga nzoto donc eloko esali opasi po champagne alobinoki na yebisi ke azasita abotaka mwana moko abotaka su te neloko oyoki motema pasi yango olingi oreproche nga oui papa champagne eza ngai naloba na ye kele pa pasteur Théophile Massif te pa Jean-Paul kongo basambela mpona yo ndire problème ya famille na bango baza na problème yango bakanga mabota na ye alingi te donc problème neza oyo nalobaki wana parce que natindi ya mona bapasteur basambela mpona ye pasteur Théophile Massif ba Jean-Paul Okonga eloko moko te de toutes les façons na sepeli na parce que considéranga na conseil opesi na yoki na koluka na bongisa na ye na tiare kimi azala l'aise ndenge azalaka chaque fois c'est bon non ça va merci na moni kiyokelinga na sepeli nango lobi mbo moni moninga na yo champagne aza produit moko ekoye produit fini ponenga aza na kota soute aza pe na matrice soute batrompe nayebi te mwa bavie asalaki donc ne ba médecin balobaki na ngai yango moni ngai nakozaka na mwana moko te na boso ebele nde natalaki soso aliaka kaka zingazinga na ye moyenaki ekoluka mosika eza te nde namonaki mwasi lokola yo babote lokola yo soki nazwi yo
na okomiso na esengo moko boye donc obanda koplane obanda koplane ozovivre lokola dans l'espace ndenge napesa valeur moko koleka même oyo oza na ombo nayebi te soki papa obiki likambo oyo eyebisinga esenga mpasi nozomona ngo lokwa émotion donc yo okoyebanga makambo ozoba boye te papa ah bon kaka tala na ondenge tovandaka na champagne nga nalinga mobali ya champagne papa naotika kosala yango ata mokombo na vie eza bongo papa na vie mosu akozala meilleur joueur matyebi te mais oyo atyebi babetele maboko bajiko vanda kanisa sole naomona ngo ndoto naondima tekisa yo na ndenge tovandela na champagne naotika kosala yango te etaki aza ami na ngai na regrete oregrete te oregrete mpona nini na regrete mpona nini papa mwasi kitoko lokola yo oregrete na makambo wana lobino naosala yango te bye ça va merci tomona noke malamu d'accord ça va Ah, vraiment na ndenge madame aexplikaki ngai en tout cas na mundo tongeli madame nga mpe na ye po kutongela ngai po dekola fete eza samedi en tout cas les kilomètres namona madame no azalaka déjà awa nasalelaka ye misala donc ayebi nasi omonaka déjà eza en place aobunga te adresse na biso na obanda na kopesa adresse mpo bato bayeba adresse na biso eza kaka na veni nzolana soko okomi na veni nzolana omati oleki osokomi na boule rouge tout abaka boule rouge en face naza wana okuta les kilomètres de Charlie Cloutier les kilomètres nasalaka mosala ndenge mpe yo ye nde madame amemi mpo natongelaka madame nde madame amemi oyo mpo okoti na maison omonaka mosala ndenge nasala kilomètre namoni mpe biloko ya kitoko ya mibali osalaka biloko ya mariage ou bien osalaka déjà bamisala nyonso depuis kala mosala nange eza ya kotonga donc ngai natongaka bilamba ya ndenge nyonso naza couturier modéliste oyo oyokaka Charlie Cloutier les kilomètres modéliste numéro na ngai 089 87 23 688 089 87 23 688 donc ozwi ata soki olingo obengi ngai avant samedi wana nakoyebisa oke yaka oretire biloko na yo donc na bato oyo balingi kopesa nga mosala na numero kaka napesi wana deke tokokutana na bango mpo okokutana na bango kaka ntango okolata bakomona bakoluka baya kopesi bango kaka meme numero wana bakoya na kosalela bango mosala sans problème. Épisode maman. Kaka TV, on peut finir sur mon côté. Maman. Ça va. Anota TV, you got TV. Fanda muito tesouro aqui. Não pode pôr a mão a toda. Vai malade, mas vem toquei depois, mas vem todo mundo ele lá pouco. Mas tem. Chérie. Oui. Você não pode tocar. Ndio sio kwa nini? Você vai yoka. Chérie. Problème moko naza yango awa ata ntango tokopesa bapapa na biso faute tozwaka mpe ntango kosola bapapa na bana na biso mainenga na pamba te lelo soki ozomona bapapa bakomi koloba bapapa bakomi koa bato mabomba kolobaloba seke mabe soki te pa bana na biso omoni apapa makambo oyebisaki ngana mpona kovandisa mobali na yo chéri en tout cas tosovi na papa natalisi papa ndenge azotya mwa panzi likolo kati ya ndako likambo tali mwana oui aza mpena to koloba mwana sakoli ti apena beso amema bebe mais ntango ozozongiso mpe na nzela ntango so likambo etali ezemi oui nzambe napesaka mabota mais soki mpe azoloba seki aza mpena beso komema mwana sakoli aza na beso bebe aza mpena beso amema mwana. Excuse ma copine, où est-ce que tu as téléphone au téléphone, on a déchargé.
ana besoin de moi mais nazongisaki moto na ye ebi papa ezali nde mekapesa babota ebe nishikupa ndeko na nga nalongoli mwana oyo potaka masolo na biso bamama ya koloka ntango nalongoli oyo sosisi yango na bandi yango te maintenant bana baya kotobanga na propos ete natineli chauffeur aya awa soki babidon fo expliquer badresse na yo très bien nayebi te ake soki na garage nini camion hésitation nazoyeba te so nakosande ye yango na bina ya bana yo puiske yo na biloko oyo nde ezaka makasi mpona patron namoni chauffeur nao te peut-être oyo achauffeur mama azala no biso ya devie marché nanga mais nga navandi na veni mokako numéro 4 aplikaki ye nyonso na veni mokako numéro 4 napesaki na numéro ya telefone nao puiske abenga yo soki akomi obaki na terrain régie na terrain régie référence ezanga Sun City aveni mokako numéro 4 mais chauffeur otindaki ate obenganga pete abengi yo te abenginga te patron soki nga na kofondaki numéro na yo to oyebisengaki abengi yo sozwaki numéro nga mpe patron yango na otala talama esuki na 280 te patron numéro eza oyo opesenga yango te bandela na numéro eza 089 089 96 96 35 35 133 133 wana tuka patron sobenga ekangamaka te 089 96 96 35 35 133 n'importe quel est sobenga patron koyeba ete maître toni ya malweka oyo sosisi bientôt on a aussi ça nakobima nanga na oyo otikala nango lami passer dans 30 minutes peut-être nango 6 oyo bamarke nyonso osalaka toute marque osalaka nyonso akobima eloko te c'est bien osiselanga oyo mpona nzokima merci beaucoup enfin kendo ozali sila ovanda peut-être bapesa mwa ji wana oso ya maka fotono merci patron nzambe mutapesaka mabota mais naexplike papa se comprendre en tout cas vous n'avez c'est ma paramètre nzamba tsa loboko po anini botesani eya siko na yebite tokota nganga otokende kosimba kisi totosa ndeni to po tozozela naosouffrir butu mobanola te soki bika minu alamuki abandi koloba tala lamuki ozokota na yo te ata mpe navandi na ngai akuna lala na ngai naomodo aoloba do ekomosangana sosie mosu napindi ya salon navandi no naokanisa mizambiso nafe chance opesinga mwana liboso na boti siko oyo batikali songo bakisenga 3 sopi 4 bazobima te siko nasani donc chaque 0 r akolamuka bando oswanisa ngai mpona mwana siko nakoma omona kuta misolo mpe tongo nalongola yango mpona komona ntina yanga te kotoekasana te olingo afungola porte komeka te moninga na ngai nzambe moko ayebi selo yo nini tokosala nayebi te mpona nga solution ezaka na nzambe me nayebi te ta mosu okoyeba nayebi te eske nayebi ke ngai nde pepe totango mpe tolongo wana bazemi te eske yo longo tasenga fina to ekomplika kona eloko moko te yebi biso tozalaki biso toza badoktere ya makasi badoktere ya biso moko eske biso ekokomplike biso jamais ayo oyebi biso lekama bado komplike biso te soki ekomplikaki nini oyo wana bimai te omoki mobali nanga nga na comprendre ye ko avandi amoni likolo na obimabima mingi abandi makambo
D'après les gens qui vont me connaître, on t'a la caillou, on c'est que pardon, elle est mis ma caméra. Tout le monde a la fille, c'est qui a tout ça, on a des solos. C'est qui a saisi. On dit qu'elle va aller à ma destinée. Ma caméra, on l'a dit à mon chéri, on a eu au cocaïne. Ah, bah, sur moi, c'est là. Bonjour, papa. Sommes danger. On est des années 2021, je chancelle pour tout. Il y a ma caméra, ma solo. Donc, il y a ici ma pédagogie, le petit moment là. Au talent, les invités sont le bani. Au talent, dans moi, maman tout, les tout, petit tout, amis, collègues, camarades. Ah, on est ma caméra. Je chancelle pour ta billet. Nazala pour ça concert ya Punda et Bimi Nicolas. Oh, Zali, Ralph Laurent. Ah, c'est bel stock qui ont levé la tête. Ils appellent la couleur à pembe. Oh, couleur union c'est Zali rouge, pembe, noir, jaune. C'est 0,85 240 21 90. On a référence dans facile. Référence facile, tellement facile. Donc si on a la pompage, pour qu'on arrête ma loïka. Aussi transporte moto. Il y a Régie, juste de côté il y a Boule Rouge. Boule Rouge, référence, c'est City, Momo. Donc, mais je ne sais pas où on va sortir il a bébé. On va mettre sur l'action, on va vidéo pour tout le monde, on va Ralph Laurent, Punda Wana, donc stock est dans la case. Merci. C'est moi j'ai déjà ça. Vous avez un sentiment. Hein? Oui. C'est ok, bah non, il y a pas. Bon, on a cancellé la usine. Oh, cancellé. On a camarade, on a pas fait c'est ça. On doit pas mal le on a pas ça. On a cancellé, ça c'est la bête en chou. Vous n'avez pas dit non. So vous devez bombarder nous ça. Et vous bandez ngana sambani mo on se yala made. Yo papa nda kilo mo fa mo professeur so la so. Tenga frère c'est un grand frère. So vous tout bail vous ça bien fort. Yo so ko suya mo. Ni na ngoma ni ko sana c'est le professeur so me dans l'extra palais. Yo bien. Bien. Peut-être pas calculer bien. Ah c'est qui signe là. Moi c'est. Un peu de massage. Ça fait des jambes. C'est là ouais. C'est pas fait dans ouais. Oh c'est là. Ça va. Peut-être chaud là ça aussi. Comment tu as dit? Nazo na umela te ma umela te na umela kanga bo oh na bino umela te ke pa ite papa no denga solo baka ko meka obimate no déplacer OK bye bye mata malo asingai yo mtono kanga bako na ngai ngop makala o kala ndere déplacer ki bien bien yanga apa no Nelo. Bela mama ndole. Sasa pe bambao hivi ndio ndako. Sasa pe mwana bien. Bino zaka na bambao. Kuna ndako le bino na wakati ke bochisa kia fufu sa kia loso zaka na bambao. Tota ngoso to ya. Ndife ba ya. Asini ngani kana. Alobi. Obile sili. Obile sili. Sibona sana na mbongo ti. Mais OK nani. Ton funa boza na mbongo. Mais bien là moi il va me tatambola son rab. Na lobi siko na sana mote upi ekende ngamo no ya papa na sombi biloko na yo. Si moko yande ni atintinga na yona mo. Et loisir na lobi bo ya yebisa papa ngamoko na yo tika. Kende ni ngati kana na mo moze makasi. Utika lo vande ngana bimi yo yepa na papa tindo pa na ngana bimi. Mais ngana tika na zo ser poser na mo mkela so na dati. Ni ko te to kende. To kende. Tokenda moto bima tokende bino wakataka le tokei bye bye
côté la maman na yo. Maman m'a dit OK. Comment que comme bato le candidat yo côté na kakata fupa kata li munene. O yebi ndenge ba vivante. Au côté na kakata bato bimi OK. Ba dit OK. Ya. Et ta faute non te. Ta ka ndenge sali, faut se comporter bongo. Ya champagne. Oh, pana kata bato ko ni ba so ma peka na yo. Molo mabe. Maman m'a bien yo pena. Alors moi kuna, ça va pas le cas, quand tu vas quoi on le fait. Pas position mon pas la couper. Ah bon. Yo malo mabe yo. Malo mabe yo nyama ba. Moto mama douce ko ko di kana bien ti. Bigi pour na le logo mona sima na wa. So ki te fa na ka to ba kola wa ni nyama. Makampuni osala ezala nani mobali ana pene yango oyo olinga kaka olinga kaka yaba te yo nondeni yo siko olakisa ngai aza mobali nanga siko oyo ligini koloba ateke aza mobali na bagere wana yo oza mosakuna ngai wana tiakongo mitala nakumelaka bongo mobali nanga yo wana yo abalanga yaya mobali obala yo ndakutafutela pa biso ofuta te aza mobali bakritika mobali te yaya eske oyeba te kafutela pa biso nayebi siko esali nini na bagere lokoyo kolinga mobali ya bongo te yebisa ngaka bongo ngaka Yaya, kasi makamanga ngoto olobela ya. Mobali ana kazanga neti na yango ya zodi. Merli. Maman mbali. Non. Merli ana bango na camarade na Merli. Vas-y. Tu n'as niveau d'homme connu. Tu n'as niveau ni. Nyongo sa conseil. Kako le kako fine baba. Kako ya chance. C'est bon, on se comporte pour une aïe. Non, c'est où là, tu es pour la boussoba. Ah, tout boussoba. Tu n'as pas chapé nous boussoba. Ah, peu boussoba. Oui, il y a ma gamba au sale. Non, il bandé ni. Non, il y a un mobile babenga, so pe bomba face à la taba coupé wana. Bomba face. Oui, bien caté. Le locataire a foutu la. Pas comme on a. Bakoma ba almost no mbali. Iloko izake na ya. Iloko izate chito kuma niye kuma tina ni. Tala kuta pamba au fanda computer ufuta te garantie sila sota lika forme mo mbala na mo pe. Okikanda. Loko yana biso mo so yeba o so jeter ata jeune fille mo fa luka ba mo wakalita bi. Forme mo mbala na yo ka kanda. C'est personne dans mon forme ni ça la kataba. Bon, donc nous aussi nous avons on a fait ça on a voyage. Donc quand il le pont oh parce que maman na yem souci avec maman donc vient m'aventurer. Ah bien zo umela ya osela lisuti. Yango aloko tel biso de robe wana mkonza ba couper. Mutu to bamba to ba couper. Etika. Ta sorte mo mbana. L'homme t'a pas porté au bazar au tabac à mon ango mema. Azime chapeau à mati si non. Pas pas dire le dire la caille. Viens mon tout. Non. Yoka. Ba bilo wa basi. Tant ce parcours a vina ye. So moi mbala kufina mte kuchola eti. Mais exact privilège na bino bon mosa hein bon finga ba mba. Na ebo ebite lobi so ko za nani. Mais yoka. Kimi ngana pesi bino ezake moi mbalu wana. Hein? Ata mokulusu. Awate. So ati makolo uzali mwana na téléphone benga ngai. Papa ndenge amona ni teboy. Nzungu wa ya bambaka bango mkoba ya kaka tala que papa yango passe c'est pas grave. Donc tu peux pas aller à l'hôpital. Ils ninga bamba mbala na nzungu. Akoya kuma be yango na ndenge msali ke yake no hôpital. Bona mwa mbala na ba yako. Yende mwa mbala. Donc c'est que bino mo bomela makambo. Bongo ye mwana na te soba lobika we siko to sani. Kuba baba ba na sa. Ya problème te. Ngai pona kende na kutana na ngelo game ako dépendre ngai lelo mo mki ngelo game ko metenga lelo pona kutana yi comme ça on le cap à l'hôpital pour ngolo biso provisoire kuna na homme silaki à l'hôpital provisoire te ya ko mte to ke kuna mono za provisoire na mo quelque chose et kuna ko pesa oka
alors que maintenant aza bongo aopesa na mais yande na yebeli élection na passé simple nga digena tu passer simple en élection pour la classe donc on tika kula papa na hôpital boye pesa to l'autre fois nini yana na mobile mtaka ku yango sala pas kwe ceux qui vont aider dans le transport attends les fils que 1000 francs on va rembourser des